Bokabwani na nzoto mpe na molimo libela. Etungisi biso na mitema elelo na biso. Bonjour, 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 balandi ya www.panda sango ya Congo. Ndeka na bisa bino, toza na nouveau concept. Mikolo loba toyoka, loba toyoka nde moto toza na kati ya na kati ya makambo. So lelo na liboso na bino boye, nalati noir boye. Boyebi kaka signe ya noir. Noir elingaka koloba nini na kati ya ba masolo? Noir elobaka nini na masolo? Noir elobaka ke eza epesaka mingi ba eza na ba signe nango, ba nouvelle moko ya bien te. Lelo vraiment Edino Image mopanzi sango ya Congo vie na nga Paul Bazakana na ye lelo kaka kosolola na bino mwa na bino mwa moke. Ozwi mwa problème ya matanga na Paris. Ndeko na biso Zinga Kemba oyo boyebi Château Rouge, Zinga Kemba boyebi Zinga Kemba na Château Rouge. Baye nyonso bokenda Château Rouge, Bijou Osoko okendaka mingi Château Rouge, Diamant de Montero bokendaka Château Rouge. Nouvelle ezaka moko ya kopesa bino, Zinga Kemba asili kokufela ye mwasi na kombo ya Ladi. Sœur na biso Ladi atiki biso lelo. Na biso na minute oyo Paris eza rebouger vraiment. Oyo nyonso ayebi Zinga Kemba ameka kobenga Zinga Kemba a consoler parce que c'est pas vraiment facile. Eza pasi penza, eza pasi oyo ekoleli biso lelo. Eza pasi oyo ekoleli biso lelo. Rico Jenny, JC Katanga, vraiment Nzinga Kemba akufeli ya ye mwasi oyo na kombo ya Ladi Chipaka. Merci mama na biso Nzuzi. Nzuzi, merci na ndenge ozo participer na nga na moment oyo. Bayeba moninga ya moninga malamu na tango ya pasi. Namoni mama Nzuzi aussi aza na biso na ligne. En tout cas esali nga plaisir. Mama Nzuzi umela na yo, mais toza kaka na likambo moko oyo lelo nga navandi mpona solola na bino. So bomoni nga na chemise ya mwindu boye parce que mingi nazalaka ba chemise ya mwindu te. Nalati yango mpona ko partager pasi oyo naza nango na motema. Ndeko na biso Nzinga Kemba oyo azali bongo monsieur gentil oyo tozalaka ne mingi na Château Rouge asili kokufela ya ye mwasi. Na minute oyo Château Rouge aza kobouger, ba Malolo baza na hôpital. Na minute oyo baza na hôpital, ba Antometa Chabert baza na hôpital. MK Muswahili oyo azalaka bongo moninga na ye aussi aza na hôpital, juste mpona kopesa biso ba information mingi. Nayebisi bino eza pasi mingi. Mama Ladi oyo azalaki mama moko gentil, mama moko alingaki bato. Nzambe azwaka bato malamu, Nzambe mpenza azwaka bato malamu vraiment. Bandeko na ngai oyo nyonso ayebi Zinga Kemba abenga akonsole ye. Moninga malamu ayebaki na ntango ya pasi, ntango ya bisengo tozalaka, mais ntango ya pasi ezalaka plus important aussi na vie ya bato vraiment. So boni bo contacter mpo na matanga, bobenga Manu Luvaka. Oyo nyonso ayebi Manu Luvaka aza na numero ya Manu Luvaka, a hésiter te, abenga Manu Luvaka. Manu Luvaka akopesa bino ba information place nini baza kosorganiser mpo na matanga ezala vraiment. Pasi na motema, pasi na motema, poto na poto, pasi na motema kozanga mama na biso Ladi. Ladi oyo azalaki mama oyo azalaki na bolingo mingi, hein, ozemono. Ladi azalaki na bolingo mingi, lelo atiki biso, esali nga pasi makasi po pasi, pasi, pasi. Tosambelaka Nzambe ndeka balobaka toyebi mokolo te, toyebi pe ngonga te. Vraiment yango toomona bikamwisa Nzambe. Toyebi mokolo te, toyebi pe ngonga te, yango nde toomona penza. Malolo, Malolo, merci pour l'information. Malolo en tout cas. Eloko na yebisa bino na Paris, Paris nde eza na bon examen Malolo te. Malolo aza mama oyo akopesa ba information penza na source. Malolo bozomona kaka so asimbi portable na azoloba loba wana, en tout cas bon examen makambo wana te, boyokaka yango, bolandaka yango. Tant bolanda Malolo bokozwa ba information parce que aza mwana poto ya solo solo ya lelo te. Ye ayebi penza Paris. Nga kuna koza na nsima, mais Malolo ayebi Paris. Donc bo hésitaka te so bomoni ba information, bomoni Malolo asimbi portable na ye, botiraka pena attention na Malolo parce que alobaka makambo oyo eza na nzela et puis makambo oyo eza à temps réel. Vraiment balandi ya Panda Sango ya Congo mingi ya koloba eza te. Nga nakomotika bino juste na nga na informer bino ke Château Rouge toza na matanga monene oyo tokufeli mama na biso Ladi. Mama na biso Ladi oyo azalaki mama moko ya gentil, bokomona ba photo na ye, bo reconnaître ye facilement parce que Azalaki mama aza na problème na bato te. Ana problème na bato te. En tout cas Zino, Zino oyebi Ladi ndeko na yo, pasi na motema, pasi na motema. Oyo nyonso aza na temps abenga. Et puis topesa bino programme ya matanga ekozala wapi tina ndenge bakokunda. Vraiment nayebisa bino oyo nyonso aza na problème na ye. So oza na problème ko hésiter te, contacter Panza Sango ya Congo. Toza na pona bino, tosala pona bino. Ndenge lelo na panza sango ya matanga oyo, soki yo posi problème, ko hésiter te, komela ngai, pesa ngai ba adresse makambo tout, tokosala yango pe pona yo. Vraiment Panza Sango ya Congo eza pona bino nyonso, eza pona biso nyonso. Yango concept na biso sika loba toyoka, yango nazoloba po boyoka nga na minute oyo ke ndeko na biso Ladi aza suna biso na bomoi te, atiki biso. Vraiment ba contact nyonso bokozwa yango epai ya ye moko mobali na ye, soit bo contacter Manu Luvaka oyo aza bongo, azalaki bongo beau frère ya mama Ladi. Vraiment MK Muswahili aussi azali, soki bozwa ba information boluka soki MK Muswahili, tokotia ba numéro na bango comme ça boyeba ndenge nini makambo eko dérouler. Maman Nzuzi, merci, Maman Nzuzi, merci vraiment na ndenge ozo participer na biso. Rico Jenny na sepeli aussi ndenge ozo participer na biso. Moninga malamu bayebaki na ntango ya pasi. Vraiment oyo eza ntango ya pasi, ntango ya pasi, nouvelle tozwi yango kaka tout à l'heure awa na ba midi nde tozwi nouvelle ke mama na biso Ladi aza susu na bomoi, atiki biso. Vraiment tokotia ba photo na ye po boyeba mpenza ke azalaki nani, ezalaki nani, boyebi ye kombo boyebi te mais bokoyebi na ba photo. Merci baye nyonso bolingaka Edino Image, oyo nyonso bolingaka site ya Panza Sango ya Congo. Vraiment Myriam Tour Eiffel, bo hésiter te, bobenga po tokabula na bino mawa elongo. Wassa Sam Diakota, merci na ndenge ozo participer na biso elongo. Vraiment mingi ya koloba eza te, oyo eza communiqué ya mawa, communiqué ya pasi. Nga nasengi na bino kaka vraiment bo hésitaka te so boza na nouvelle moko ya ko annoncer. Panza Sango ya Congo eza bongo pona bino. Tala kaka Panza Sango ya Congo eza bongo pona bino. Vraiment tokosala le nécessaire pona communauté. Vraiment Laurent Dona, merci. Merci penza na ndenge ozolanda biso na minute oyo. Nga penza mingi ya koloba eza te. Vraiment oyo nyonso ayebi Nzinga Kemba, Nzinga Kemba aza ndeko oyo azalaka na biso chaque jour na Château Rouge. Soki oye Château Rouge chaque jour so omoni Nzinga Kemba te, vraiment c'est que olekaki Château Rouge te. Mister Siatoul, Mister Siatoul, ndeko no Nzinga Kemba asili kokufela ye mwasi lelo oyo nde tozo, lelo, lelo oyo matanga topesa bino programme. Mais pour l'instant bato baza na hôpital na Salpêtrière. Hôpital eza na Salpêtrière, baza na hôpital na minute oyo oyo nyonso alingi akende ko rendre hommage na mowei, baza sikoyo na Salpêtrière oyo eza bongo na Paris. Boyebi hôpital wana nde famille nyonso eza wana. Vraiment Mister Siatoul, mingi ya koloba eza te, oyo nakoka koloba na bino lelo yango wana. Nazozwa ba information mosusu mpona informer bino balanda Panza Sango ya Congo. Bo continuer ko s'abonner, bo continuer ko s'abonner. Merci vraiment. Oyo nakoka koyebisa bino na minute oyo yango wana, bozala connecté branché na Panza Sango ya Congo. Na kotiela bino ba photo, bokomona mowei boyebi ye, ye pa yebaki bino lelo aza suna biso te. Métis Noir Lili Wabelo, merci vraiment. Ve na ngai Elvis Kunku, merci. Leki no Nzinga Kemba akufeli mwasi na ye, merci. Kozanga te na kobenga ye, tokotia numéro ya téléphone, tokopesa bino pe adresse place matanga ekozala po tokabula na bino mawa elongo. Merci balanda 3W point Panza Sango ya Congo. Diomata Masikini, yo yebi kutu moyen kutu informer oza te parce que yo yebi, yo oza na source, oyebi ke ndeko na yo Nzinga Kemba asili kokufela mwasi, yo yebi yango. Diomata Masikini, mosala mosusu topesi mpa na bino, bino boza ba responsable ya Château Rouge, bino nde moto bokosala ne fût-ce que makambo eleka bien. Diomata Masikini, mingi ya koloba eza te, nga mpenza na informe yo, oyebaki te, namoni sikoyo mpenza oza informe sikoyo. Panza mpe sango oyo na baye nyonso oyo bayebi yango te. Na minute oyo nayebisa bino, bato baza na hôpital, babengaki ngai, ba informe ngai. So bolandi mpe na Facebook, bokomona déjà basali publication ya ba photo ya mowei. Ngai nalinga kozwa information na source avant na panza sango. Nazwi information na source, tomoni yango ke vraiment DJ Love original international ndeko na biso Nzinga Kemba oyo aza bongo, to Irmao akufeli ya ye molière na ye akufi. En tout cas kozanga Kobenga ye te, faut benga ye mwa consolation esalaka mwa bien. Rico Jenny, merci, merci, merci. Vraiment mingi ya koloba eza te oyo nakoya koyebisa bino na moi ya lelo yango oyo. Alors tozwa ba information mosusu mpo to informer bino. En tout cas, bozala toujours connecté, branché. À chaque fois ntango na koloba bokotaka bopanzaka ba image mpo esalaka bien bato mosusu bayeba mpe ba information. DJ Love, DJ Love original, merci, merci mon irmão da banda, tamo junto. Merci, merci, merci. Bandeko nyonso bolinga Edino Image, en tout cas napesi bino mbote mingi, connecté branché na Panda Sango ya Congo. Merci. À tout à l'heure, to bozwa ba information mosusu ndenge kaka tozwa na na ndenge famille to panza pe na bino. Merci Valentin Matondo, merci bozala toujours connecté branché na Panda Sango ya Congo. Natiki bino pona pesa bino ba information mosusu, tozela ba information soki ye to pesa bino ba information. Merci, ciao. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mboka koswa, kende kende kende, donc yo oleki fin. Eloko nakoloba Edino image fimbu ekontinue kaka frappe bango na fimbu Edino image eloko nakosenga yo chicote bango. www.panzasangoyakongo.com Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Bravo TV. En tout cas, bandeko, naza na plaisir makasi na sepeli. Enfin de Boss Bravo TV ekoti na satellite. Donc eza na Congo mobimba sur réseau TNT. Donc mutu nyonso aza na télévision ya TNT, décodeur ya TNT, bolanda de Boss Bravo TV. Mais bondimela nga te, ba Saint Thomas, collègue na nga Bodo, ye mo apesela siko. Salut, c'est Rock Bodo, l'artiste premium. Suivez comme moi The Boss Brother TV. The Boss Brother TV à Kinshasa déjà. We love The Boss Brother TV. The Boss Brother TV. J'espère que bino mo bomoni collègue nanga Bodo apeseli. Alors, bobosana te, Boss Brother TV eza toujours disponible na décodeur CPLA TV canal 121. Toza toujours na Facebook de Boss Brother, bo s'abonner. Toza pe na YouTube live de Boss Brother, mais tokoti sikoyo na satellite Kinshasa TNT fréquence 658. Donc bana Kin, bana Poto, Boss Brother TV, tout le monde en parle. Le 18 mai, suka ya makambo. Hey! Hey! Boya ebele le 18 mai na 20h à 5h du matin na salle de Venise ekopela moto avec cours de gras ma maman Paris Maya Sika on est ensemble.